Baiki bozomi partout dans le monde entier à travers 3W Congo Lisanga Télévision topesi bino mbote euh, lelo mpenza toyeli bino susu baactualité du jour tokosola lelo mpenza me matali politike ya mboka na biso Congo elongo na mwana mboka Miyake oyo azali moko ya baprésident ya parlementaire debout na kati ya UDPS na ye mpenza tokosola lolenge nini mboka ekotambola. Tokoloba mpenza me matali état de siège au chef de l'État adécrétaki kuna na est ya mboka na biso. Déjà euh, bagouverneur bazali déjà remplacé na bagénéraux, bakosala mosala ebandaki déjà alobi, mpe tokosolola sur baquestion d'actualité mosusu elongo na mwana mboka Miyaki oyo naki kopesa déjà mbote. Miyaki. Oui, mbote mama journaliste, mopanzi sango vraiment ya malamu. Vraiment naza vraiment bien na ngolu ya kolo Nzambe, nyonso tout ezomarche vraiment malamu. Oui, mwana mboka, tokende na likambo etali état de siège au chef de l'État atie mpenza kuna na est ya mboka na biso Congo. Oyo ngai nao toyebi, esali déjà bambula ebele, partie est ya mboka na biso ezalaka toujours attaqué, bato bakokufa, bana bakotikala baorphelin, bamama, baveuve, basi bakozala violé butu moi. Tomoni chef de l'État azwaki mpenza likanisi oyo ya kokomisa Nord Kivu mpe Ituri pendant 30 jours na kati ya état de siège. Okolobaki mpenza na likanisi wana? Merci vraiment mama, vraiment na motuna ya malamu. Nalimbola vraiment na bayimboka, vraiment bayoka ngai vraiment. Bon, nakoloba boye, nasonga mwa nsima moke apa nakota na état de siège. Bon, Hippolyte Kanambe Kazemberembe Étoile, destiné pour balkaniser notre pays. Il y a une complicité avec les pays voisins comme les Rwandais, Burundais, Ougandais, les Tanzaniens. Complicité na ba officier na biso ba Congolais, na ba généraux militaires au sein de l'armée congolaise et FARDC. Kabila nde aza wana, politique ya état de droit epesi Kabila leçon. Il y a des femmes violées, plusieurs des mouvements, des groupes armés, les Maïmaï Malaïka, les Maïmaï Palé Palé, les Maïmaï Croix de Christ, les Maïmaï NDC Guidon, les Maïmaï de Janvier Kaerie, les Maïmaï de Guidon Chimirai. C'est un complicité. Ben, il y a des femmes violées. Kabila ezalaki président à l'époque, de 2006 à 2018. Mama journaliste, nakolimbola na bayimboka bayoka makambo kitoko mpona mboka na bango oyo Congo. Mboka oyo bacongolais banda koloba bateka mboka oyo, bapesaka mbongo na ngai. Déjà batekaka Congo kala. Congo ezalaka état te, ezalaka bien privé ya Kabila. Oyo ezalaki salon, chambre ya kati, akotala banyama, akotala bandeke, koboma, on dirait qu'il na kati ya guerre. Mais Kabila aza na baproblème sérieux oyo nayesi bayimboka boye. Mwana ya mboka ya solo, il faut asoutenir état de siège. Ezali conformément na article 85 de la constitution. Soki banguna bakoti na territoire national, mokonzi ya mboka na qualité ya commandant suprême akodécréter état de siège. Elobi nini? Baninga mboka bacomprendre yango bien, parce que gouverneur oyo baza na province ya Ituri et Nord Kivu, parce que na Ituri toza na Karali Nzanza Kasivita na Jean Bamamisa oyo mondele wana. Il y a des morts, des blessés, silence radio, coopérer avec les forces négatives pour piller biso tungstène, manganèse, hein, cobalt, coltan, uranium de Chikolobo île na Graka Katanga. Mais à l'époque, le monsieur Kabila Hippolyte Kazemberembe, silence radio. Pour votre information, maman journaliste, hein, état de siège oyo badécrété oyo, les pays voisins, Kagame contre lobi aplikaki crise. Na ndenge mpona état de siège? Oui, pourquoi état de siège? Parce que gouverneur militaire na nkombo ya Luboya, papa biso Luboya Kashama John Muluba Kasayen. Toye na koto ya bangala, parce que nayebi yo na bitumba bangala bazalaka makasi na libanda, mais na makofi ezalaka ba Kasayen, baboxer makasi eza ba Kasayen. Yon chef de l'État jugé kotia bangala na Oui, non, chef de l'État, parce que donc un grand diplomate, un grand politicien génie avec beaucoup de la sagesse. Sikoyo état de siège elengisi, il y a des partenaires, il y a baparrain, il y a bagroupes armés. Bomonaki collectif ya baancien président ya Sénat, ancien président ya Assemblée, neti Tambwe Mwamba Alexis, kombo na ye Papi Mwamba Alexis, Tambwe Alexis Papi. Hein? Aza cité sur rapport de mapping. Hein, bon, momoni merci vraiment na président de la République. Donc il a fait bientôt vraiment na tous les territoires ya ya RDC parce que tous les groupes armés bakomi koko se rendre na armée congolaise oyo baodépose manduki. Force aérienne na biso FARDC euti kolancer na Kadutu, Nord et Djugu, Ituri, Nord Kivu, de plusieurs personnes blessées, capturées, 26 groupes armés oyo badépose manduki sasa batuna bango. Mais tomoni mpe susu mundele moko boye, video ezokotambola mpe foto na ye, ye mpe tala minduki abombako na kati. Namoni mundele wana. Oui, namoni mundele wana, parce que mundele wana namoni na ba Facebook, na ba réseaux sociaux, na ba YouTube. Mundele wana sujet français. Donc na ndako na ye, ndako na ye privé, bakuti na ba chaussure ya ba militaire, ba arme, ba arme lourd, bakuti ba munition, bakuti ba grenade, bakuti ba chargeur. Oui, bakuti wana. Bon, nalandi na RFI awa na ntongo ya lelo, balobi azali sortisant français mais na Centre Afrique. Sikoyo na qualité na ngai miyaki, parce que na vérifie sikoyo vraie information. Mama, tozonga sikoyo na makambo ya état de siège. Nalobaka yango, mwana mama, ezali cri de guerre. Donc mwana mama mambu maso masobele. Donc makambo ebandi. Hippolyte Kanambe ya Bakazemberembe, toile porté disparu, la tempête arrive, parce que Hippo a tué beaucoup de personnes. Congo ekufisi 15 millions de morts, même si eleki troisième guerre mondiale. Kabila akosubir conséquence, akosala prison na CPI te, CPI ya Makala. Epesa leçon na bapays voisin, epesa leçon na autorité congolais. Comment que Vital Kamerhe elowaka Ningeleni King, mobali ya Amida Shanti? Parce que eza kombo apesa ye na ve na ngai Jibie Mpia na leader ya Mofude. Kombo na ye ezali Lisette Mwanganza. Mwanganza, Mwangaza eza. Mwangaza, Mwangaza. Kombo na ye te Lisette Mwangaza. Kombo ya ye, kombo na yango wana Lisette Mwangaza, kombo na yango wana. IGF, papa Gilles Alingete, Nzambe vraiment abatela papa wana. Enquête asalaki na kati ya Inspection générale ya finance, bacité papa Tito Vital Kamerhe sur dossier affaire ya Bukanga Lo. Mais babi wana eza makambo. Non, est-ce que non, écoute-moi. Kitebi Patrick, DG ya FBI, cité bakuti na kati. Mama, ntango biso tozoloba papa Tito abebisi programme ya 100 jours, bato bandima biso te, bandima biso te. Asombi lopangu awa na espace Ngandu. Ah, balongwa wana, bavo rien, batanga te. Mais babi Vital Kamerhe pa alia mbongo na ye moko te, aliango na mwa mboka Jean-Marc Kabund. Non, batika kosali Kabundi. Kabundi azali excellence honoraire, ozolanda, hein? Donc aza premier vice président Assemblée nationale. Donc Vital Kamerhe, parce que Trésor public ntango esali décaissement ya 285 millions de dollars américains mpona projet ya parc agro de Bukanga Lonzo, bango bazwi 205 millions de dollars américains. Oyo azwi 20, oyo azwi 10, bazwi 80 millions oyo eke na projet. Pour votre information, mama, lelo nakosopa. Bakuti na kati ya ferme ya v Vitalo Kamerhe ya baluwaka ningile. Ferme. 20 ans. Oh, Nzambe na ngai! Kamerhe asombango ya cela 10 ans, mais so tozongi na na mboka oyo ya des étrangers comme les Burundais, les Ougandais, Tanzaniens, dessinés comment pour balkaniser notre pays. Mais Fatshi Béton, la lumière, la solution, la sagesse, destinée pour empêcher Congo et qui n'a balkanisation. Mais Kabila porté disparu, akokende wapi? Égypte azoya, Kenya azoya, Angola azoya. La neutralisation, tous les poches noires négatifs. Mwana mboka miyaki na kati yo te. Tozonga nano mwa moke na likambo etali état de siège. Mingi bakoloba ete chef de l'État asali na ye malamu ya kodécréter état de siège, mais premièrement il fallait banda na kokanga nano bafrontière oyo esika mwa baguerre yango ekobanda. Ti lelo bafrontière biso eza kaka polele. Kokata mpenza mwa barelation diplomatique na bapays lokola Uganda, lokola Rwanda, mpo bango bazali parmi bapays oyo baza kociter na meme atali barapport mapping na guerre ekosalama na Est na biso. Pourquoi pas asali yango mpe na toutes les 25 provinces? Aponi kaka province ya Ituri na Nord Kivu. Oui, merci, vraiment belle question. Nalimbola bayimbuka vraiment bayoka. Miyaki toujours au service UDPS ya nation congolais. Nakoloba ma boye, bandeko bayeba vraiment bien pourquoi Fatshi a décrété état de siège. État de siège ezali na kati ya likundi ya mboka, ya likundi ya mboka. Oui, eza na kati wana. Mais Hippolyte Kanambe, mwana ya Marceline Mukamukuje, mama nikomone yango wana, azalaka na Dubai, atika te kodécréter état de siège. Pourquoi mokonzi ya mboka aponi Ituri na Nord Kivu? Laurent Kunda abattoir, Laurent Kunda abattoir, Kunda aza rebelle ya Rwanda pour massacrer nous Bantu congolais, complicité na basie autorité politico policière, civile et militaire na ancien président Kabila. Territoire ya Djugu, ya Walungu eza na kati ya Ituri. Ntango chef de l'État alongoli bagouverneur civil, atie sikoyo bagouverneur militaire. Ozolanda, sikoyo bakolancer déjà offensive moko ya mystique deya déjà ya kobengana bango wana. Pour votre information, nalandaki monsieur Mike Hammer, ambassadeur ya États-Unis, oyo tobengi Nzita na Kasai. Oui, oyo tobengi Mukalenga, pardon, Mukalenga na Kasai, oyo tobengi Nzita na Congo central, alobi tous les frontières terrestres, tous les frontières ya Congo eza surveillé na basatellite ya bapartenaire ya Congo comme Israël, Uganda, pardon, Israël, États-Unis et autres pays puissance ya monde. Sikoyo eloko nini ezobetama? A sikoyo guerre wana ekomi guerre moko numérique. Bakobunda, bakotala yango na etando ya ike lokola na époque ya opération ya Ben Laden na États-Unis. Nde basala boyo na biso boye. État de siège esali panique générale na ngambu ya bakabili, panique générale na ngambu ya Kagame. Oyebisi nga ke Kagame, bon, oyebisi nga ke il faut président akata relation diplomatique. Relation diplomatique na bapays voisin. Armée ougandaise soki ekoti na sol ya Congo, ezali piloté na armée congolaise, FARDC. Sikoyo parce que les rebelles ougandais ADF NALU baza barebelle ya Uganda, donc eza islamique terroriste pour détruire notre pays. Sikoyo chef de l'État azali sage et très sage, très intelligent, donc aza vraiment à la lettre si dossier ya RDC. Soki toloba boye, bagroupes armés oyo bayaki ebele, bango moko bakomi kose rendre, parce que Mi 24 ezali hélicoptère oyo bapesi biso na Israël, na K37 oyo bapesi biso na bapays puissance comme États-Unis et autres pays pour remettre fin niveau ya Est ya RDC. Pour votre information, Kagame asengaki audience epai ya chef de l'État. Mokonzi ya mboka arefusé audience wana parce que na mois de mars ya ba 2019 et 2020, non, 20 2021, pardon, vraiment, président esaki Kagame tosala opération conjointe, tobengana bagroupes armés. Mais lokola Kagame azalaki toujours na intérêt na kati ya Congo avec Fatshi yuma na remettre fin, toboma ye biso tozwa wana. Mais l'on propose de dire dispose. Pourquoi dispose? Le 23 juin 2019 ezalaki action de grâce na stade de Martyr. Chef de l'État, mokonzi ya mboka, apesaki mboka oyo epai ya Kolo Nzambe. Basalaki alliance moko divine. Donc tous les complots contre Fatshi, non. Pour votre information, Kagame azo tremblé. Pourquoi? Parce que baclassé Kagame na liste noire na département d'État mais américain. Pour votre information, toujours Kagame, département d'État américain. Les sénateurs américains, Chambre des représentants, na niveau ya Washington na États-Unis, bapesaki dernier avertissement na 3 na 9 9 états voisins consort Rwanda, Ouganda, Burundi. Pourquoi? Violation civile, violation terroriste civile na kati ya Congo mpona kopiller minerai ya Congo na Ituri na Nord Kivu. Oyo ezali aventure, il y a un complicité au jour au jour, comment pour détruire, comment pour piller. Donc nde baza wana basuki kala mingi te, la paix Ezokoregagner kuna na Est. Lelo mpe bakotanga Jeannette Kabila oyo azali député national, azali mpe moko ya bacommission oyo ekogérer makambo etali Est kuna na parlement. Bakociter ye mpe aza derrière bamassacre, batrouble ekosalama na Est ya mboka na biso. Po nyonso tona bokolobaka mpo lipasa na ye, ndeko na ye abebisaki mboka na ntango ye agéraki Kabila Kabange. Mama journaliste, nalingaka mingi kosala émission parce que ozalaka moko ya mayele ya bamama oyo basalaka baponda sango. Bon, nakoloba boye, biso UDPS tobundaka te mpo tos'enrichir. Tobundaka peuple congolais à se retrouver. Babengi yango le peuple d'abord. État de droit yango elati costume nango, epesi yango justice. Donc état de droit kasi yango ezali justice. Donc justice faire son travail. Oyo nayebisi yo boye, likambo ya Ana Katupora Samburu Anne. Wana Ana. Jeannette. Vrai nom Anne. Yango wana Samburu Ana Katupora Samburu Anne alliance Jeannette. Département d'état américain déjà baclasse déjà bango, famille ya trois personnes, bango nde bakofinancer bagroupe za armée. Zoé Jean-Claude soki mwana, soki mwana, soki mwana, soki nzamba, soki mwana likomi oyo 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 yango wana. Sikoyo Zoé Kabila ya complicité na Est ya RDC oyo na biso yo. Zoé alingi te union sacrée, alingi yango te oyo na biso yo. Zoé ayebi kotanga te. Zoé aza koconsidérer te badéputé. Zoé aza koconsidérer badéputé te. Bakobenga ye na assemblée, Zoé akoya te, akokima. Gestion ya mabe na kati ya province ya Tanganyika, bachef coutumier bauti koaccuser Zoé. Donc badépose 4 mémorandum na bango sur Zoé, ndeko ya Hippolyte Kanambe Kazemberembe. Acréa bamilice na deux villages oyo bapesa rapport na présidence de la République. Sikoyo mpe pourquoi balongoli Zoé gouverneur? Donc bauti kodestituer Zoé na ba 13 députés union sacrée na assemblée provinciale ya Katanga. Badéputé wana baliesi bango mosolo. Non, balesi bango te. Changement si mpo bakweyisa mwa bato moko na kati ya assemblée. Bakolo, bakolo corruption, c'est Kabili. Non, c'est Kabili. Union sacrée. Fatshi apesi motu moko te mbongo ke sala be, jamais. Tomonaki bazwaki mosolo mpo te bakweyisa. Bazwaki mosolo te, Mabunda. Non, Kalaba la sorcière a détruit notre pays. Wana tokotongo nanu nsima nanu toto nanu ya Jeannette Samburu Anne Katupora Anne. Sikoyo pourquoi baaccuser Anne Katupora? Parce que aza koentretenir na quatre groupes armés na niveau ya Kalemi Tanganyika, parce que Tanganyika, Kalemi ezali porte ya bagroupes armés oyo États-Unis alobi islamique terroriste ADF nalo. Mais Hippolyte Kanambe coopéré, c'est téléphonique avec Zoé Kabila. Mais Zoé a compris, séjourné awa na province ya Kinshasa, interdiction pour quitter province ya Kinshasa. Aza na dossier opération to mutu na mutu na ye na justice, yango ekomi wana. Sikoyo Zoé a compris que oui, na époque ya ndeko na ngai ozalaki na batuerie, pillage de masse, viol les femmes, kaka tozala wana. Sikoyo état de droit ezosukisa ozala mokuse, quelle que soit grandeur ya vie na yo. Oyo nayebisi yo, mama, pour votre information, déjà baviser Jeannette Kabila na justice, hein? Donc baviser Jeannette Kabila na justice. Pourquoi? Parce que azalaki na commission PAJ na Assemblée nationale oyo etali sécurité ya Est. Atikala te koloba na kati wana. Les Kabili bakotremble, bakolinga. Pourquoi? La tempête arrive bientôt. La neutralisation, tous les forces négatives, Kagame, azolenga. Pour votre information, bacomptoir ya minerai oyo ezalaka na Rwanda, badiamant, cuivre, coltan, cobalt, tungstène, zinc, ekangami. Pourquoi ekangami? Mokonzi ya mboka akangi fo fongola. Nde omoni Kagame litanga esili ye. Kagame ayesu tala moke makasi parce que motu eko ekolenga Kagame. Président Miyake, tokomi na biso na suka. Message na bayimboka nyonso bandaki yo partout na monde entier. Mais bayimboka, tournée ya chef de l'État, commandant suprême, diplomate Fatshi Béton, mokonzi ya mboka, sikoyo aza na Éthiopie, akutani na Wark Sale Zaid, président ya éthiopien, oyo basololi mpona médiation oyo azojoue ya barrage ya renaissance ya fleuve de Nil Bleu, Soudan du Nord, Khartoum, Égypte na Éthiopie. Donc médiation eye na Union africaine na RDC. Fatshi la lumière, kimbo na nkolo, alléluia, amen au Seigneur. Bon, mbote mingi na bato oyo alingaka mingi vraiment. Napesi papa Gabi Kimpakala, hein, na Londres, ma privé, mbote na yango wana. Nabosani te Mbemba Patrik ya bayave, hein, de Paris na France, dimanche, mbote na vraiment yango wana vraiment. Donc mama Dimanche la lumière, donc mbote na yango vraiment. Nazali vraiment, donc kolo vraiment abatela vraiment. Napesi mpe président Abbé sur le Trésor, un grand parlementaire, donc oyo ayebi koloba na ba vraie analyse. Donc baprésident Gilles, bapasta bayoka son. Donc oyo eza te moment division, moment ya union fait la force, parce que tona combat tobundela nde peuple congolais. Mon numéro sur WhatsApp, hein? Ah, plus donc 243. Plus 243 97 360 50 14. Obengi ngai, okozonga vraiment. Diaspora vraiment, union fait la force vraiment. Mboka ebimi na libulu ya ténèbre. Merci. Matondi mingi. Bolandaki biso partout na monde entier à travers 3W Congo Lisanga Télévision. Tokosenga bino bosabonner massivement, boaime, bopartage bavideo biso, kozala malamu mingi. Merci na bango nyonso bandaki biso partout na monde entier. Un tonton doux de caractère, mon vieux David Olito, j'en suis bon, papa social depuis États-Unis. Ngai no, soki Nzambe azongi te, tokutani na mikolo ezali koya.